Fongo la édition ya moko na lelo na nomination ya Anthony Kinzo oyo chef de l'état aruti ko nommé ye directeur ya cabinet na ye yende a remplacer Guylaine Nyembo oyo azali sikoyo vice premier ministre ministre ya plan esengeli ko ebe ete Anthony Kinzo azalaki bongo directeur ya ANAPI oyo ezali bongo agence nationale ya promotion ya investissement awa na République démocratique du Congo. Plusieurs remises et reprises et salami mokola lelo na ba ministère entre ba ministre sortant na ba ministre entrant mingi salami na sima kolandisama oyo lekaki mokolo ya lobby premier ministre Judith Suminwa na Sama Lukonde Jean-Michel oyo atikeli ebonga. Ba détail plus c'est tous yango na reportage ya Darren Polo. Sima ya kozala investi kuna na parlement gouvernement ya mama Judith Tuluka Suminwa ayebaki na kosala remise et reprise na premier ministre sortant Sama Lukonde mokolo ya lobby kaka sima ya investiture ya gouvernement na ye na sima na yango esengeli bosimba ete ba ministère ebele ba yebaki pe na kosala ba remise et reprise na bango ba ministre sortant na entra ba yebaki na kusulula pe kopesana a directif nderenini masolo ibanaki kutambula na kati ya ba ministère na bango tumulaki lokola ministre ya affaires foncières Acacia asalaki yango na ministre Mulendo Sakumbi oyo ayebaki na kuzala wana na ngambu ya EPST tumulaki lisusu ministre sortant Tony Mwaba ayebaki na kusala remise et reprise na ministre entra na ngambu ya économie ministre Mukoko Samba ayebaki pe na kusala remise et reprise na ministre oyo ayebaki na kutiki lelaye ebonga poke bayeba na kukamba masolo kitoko akongole bayeba na kusepila na mikolo oyo ezali kuya kasi esilite ba remise et reprise ezali ko continue toujours au cours ya semaine oyo mobimba tokomona ekoyeba toujours na kosalema pamba te gouvernement ya sika esengeli evanda evandisa makambo pe eyeba na kuba na kosala musala kitoko pour que Congolais nyonso ayeba na kosepela ndenge kaka mama Judith ya lobaki 2,600,000 emplois ekoyeba na kosalema na gouvernement na ye oyo pour que Congolais nyonso tout ayeba na kose retrouver eke yo. Toujours na souci na ye ya santé ya ba Congolais de Beltesco à servir la population na ba produit na ki toko yango yo to zo ba détail. Na lia corne bœuf ou du Beltesco te na lia corne bœuf nini li souzoué Texas yango yo Beltesco a yeli li souzou ba na Kinshasa. Ngombe na ngombe, la tadia ngombe, corne bœuf oyo okoyi kolia ngo, ona li bana spaghetti, na formule nyonso oyo bana Kinshasa bayebi, corne bœuf ya solo, la tadia ngombe. Texas salami ya munene, pe ya mukie, nyonso na ndenge ya quantité okolinga kolia, na yo, na libota na yo. Betesco a pris cette opportunité, malamou, il y a aussi la joie. Il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui a été dit, il y a un homme qui bon canisté, c'est lui. Tintin, Betesco a été éliminé. La tadi yango me muzuzu na kombo ya oksore elengi nango deja bachama tungulu na kati okote paseli susu eloko te musuni balambela deja bien bien mundele ocheka kanasani mbala moko na loso tona spaghetti
tona fufu nyonso ndenge kolinga kolela ngo tona lipa ekoleka kitoko coronavirus Oxford ezali coronavirus oyo eyebani bongo bomba mpona nini po a la scène différence ezali mundenge sa tira oyo deja matungulu na kati yazala matungulu na ye deja na kati yoko sala so dépense msusu te uta uta mboka Brésil balamba ngo kitoko kitoko okoyi kochauffer okoyi kochauffer yango te otie na sane azali misuni misuni azali kobimisa yo saveur ya ngombe azali kobimisa yo odeur ya ngombe ata osokoli maboko te otamboli na balabala mutayebi deja koleki ngombe mpona nini pote yango ezali qualité supérieure ya boye nanu ezala te kolia malamu biloko ya qualité surtout ba cornebef oyo euti na Brésil kado signé bel texto oyo azali koassure toujours sécurité à Colia Labino, Colia Kitoko, Santé Kitoko, Limota Mobimba, Elengi na Elengi. Ekayo! Oui! Oui, oui! Oui! Bosoto na ville ya Kinshasa awa tozali na avenue Paul Lour mingi mingi kote kaka biro tope société ya Kinbo peto ezalaka bino moko botala degré ya bosoto oyo ezali wana pardon badi soki Daniel Bumba osali quelque chose te Kinshasa oyo ekoli mwana cartographie ya République démocratique du Congo Moïse Ngombi azalaki wana pona reportage pli ya bawewa na ba policier awa na ville ya Kinshasa ezali ko continue ti lelo oyo bawewa oyo ba travayaka na commune ya Gombe bazali ko déclarer mingi ndenge nini ba policier bazali ko tcha bango mala lez moye basala musala na bango malamu ezali te bazala ki bongo na micro ya Benice Sawana na Moïse Ngombi tuna mutuna boyeba esika oyo ezali kalamu tope lisusu ezali libongo ezali kalamu te ezali libongo te ezali nde na prince ya poids lourd kote ya sokobelam kanivo ezali curé te nde bomoni mai e débordé pe chasa lokola e se transforma na ngo na fulu nde bomoni fulu e bandi kote pate panango likolo ya mai biloko oyo ezali biloko moko ya malamu te ezali biloko moko ya soni ya pasi pe mawa ba étranger tango baleka kana poids lourd batalaka balobaka penza mboka oyo bakondi bazali tope bazali te ebongo biso moko ba kongole tango totalaka tolelaka po totalaka bato oyo topesa ba voix na biso pona ko défendre biso basalaka eloko te ba transformer Kinshasa la belle na Kinshasa poubelle king biloko esengeli esil pamba te pepe kongole azali deja ko souffrir na oyo ezali nzana na libumu ko vivre lisusu na kati ya basalite na basolo ya boye ezali kopesa ye maladi plus plus bakondi ngai na bino kozala na mawa ya ba kongole ko trouver bango solution na makambo etali ya basalite ya modele ya boye ezali malamu te oui toujours na ville ya Kinshasa bino moko botala ndenge avenue Kasavu oyo surtout mingi pembeni ya avenue Kato awa na grand marché pardon kele oyo wapi kasi mvule ezali kobeta te Benice Sawana azalaki wana na Moïse Ngombi Avenue Kasavubu kobanda commerce ti oko makuna na Croix Rouge. Ezali ya kobeba ya kosakana te pamba te. Bato oyo bazali kosala musala na nzela oyo bazali ba étranger bayebi nzela oyo malamu te. Bazali kotimola ba terrasse. Kasi bazali kokene na musala ti na suka te. Banda babanda misala ti lelo basili sakate. Bota la ndenge zali kopesa pasi na bato oyo batekaka na zandu. Peli susu ba passager oyo balekaka nzela oyo bota la ndenge bakinwa balobaki na la moni muta na miso na ndenge to tumbele ya mota donc na ba nivo a potopoto boye donc ko banda point kuna kasa kuti boye bon eza tema nde basalaka banivela na baterase yango na baba bainonation bamai ekomi ti kokotela bati na baplace baakilite donc moye bato baleka eza te bakobe bato bato Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
Population esengi na bakondi ya mboka esengeli boza na susi pe pasi na bango obome makayango na maboko pamba te ezali bango nde moto bataka bino na pouvoir kasi oyo bozali kosala ezali eloko moko a malamu te mosala bande ebanda 4 ans yango na zando esi la kate ba veni nyonso ya zando soki okoti okobi maloko la moto owuti na kati ya village bo ezali eloko moko ya malamu te poto poto salite ba fulu esika ya koleka ezali te salite moko ya kosakana te population ezali kolela ezali kobela bakonzi bato ya mawa bosunga bango pamba te boye ezali eloko moko ya malamu te mbula ezalaka lisusu te kasi poto poto mai pe salite oyo ezali kouta wapi papa Daniel Bumba atala ba charge oyo ezali makambo na yo nde osilisa oui Et comme qui déjà awa na ville ya Kinshasa na butu ya lelo corps ya maman Blanche awa zali épouse ya pasteur Marcelo Tounan c'est représentant légal ya église la compassion awa biso na KNB te pesibino elema oyo église la compassion ezali na mawa ya kobungisa Maman Blanche oyo mokini mobimba bayebi mwasi ya representant légal ya église de la compassion pasteur Marcelo Tounansi esengeli koyeba ete de son vrai nom Blanche Odia Kandolo oyo abotama le 19 novembre 1984 awa na Kinshasa kasi ye na pasteur Marcelo Ba sali 18 ans de mariage oyo ayibi na kotikela Pasteur Marcelo Tounasi 4 enfants Mercredi 12 juin 2024 nde ayibi na kotika mokili oyo kuna na mboka ya Turquie esika nini bazalaki na vacances na libota na ye mobimba Kasi na nuit ya mercredi kokoma jeudi nde kor na ye ezongaki awa na capitale ya République démocratique du Congo esika nini bakei kobomba yango na kati ya hôpital du cinquantenaire esika nini oyo batia yango po na kozela ba programme ya obsèques na ye ndenge nini esengeli esalema awa na République démocratique du Congo na yango biso to kosenga kaka na kolonzambe
lendisa motema ya pasteur Marcelo Tunasi pe ya libota nyonso ya église la compassion. CAF asengi na fekofa azo ba mesure moko ya makasi po na ba club nyonso tu oyo babeta ka arbitre soki ba poli bisalela mwanza ya ba club tope ba supporter awa na Kinshasa komi ko pesa kanda makasi kino aseke CAF asengi na Fédération Congolaise de Football Association fekofa en sigle bazo ba mesure oyo ezali très sévère oyo ezali kokokana na ba règlement contre ba auteur nyonso oyo ba kobandaka ko beta ka balibitre après match kanda na bango esuka kaka epa ya arbitre oyo a siffle match soki équipe poli bango anyo sotu baeba na kozala pini na sima ya ba acte yango esengeli koyeba ete ezali kolandisama ba acte oyo esalemaki na match oyo ya Olympic Club Renaissance pe FC Tanganyika awa na Kinshasa na konti ya quart de finale ya Coupe du Congo kasi ezali kopesa pasi pe mawa ba comportement ya boye na miso ya mokili mobimba soki bazali komona yango ezali kitoko te ezali mabe makasi esengeli ba dirigeant ba club deja bozwa ba decision tope ba mesure pona kobatela ba supporter na bino tope ba joueur oyo bozali ko encadrer pona ba acte ya boye soki ba sanction ya minene kiti o ekoko mao injustice nde fekofa azali contre ba club esengeli deja koyebela tango yango. Je Rose Yamoko na lelo coordinateur magazine ka NB Jimmy Mukenchimanga na équipe mobimba ya magazine ya Kinshasa na biso bazali ko souhaiter joyeux anniversaire na chef de l'état Félix Tshisekedi Tshilombo oyo azali ko fêter 61 d'âge na ye mokolo ya lelo tika ete nzambe a continuer ko batela yo pe apesa toujours mayele pe makasi ya ko kamba République démocratique du Congo oyo avec impact na idéologie. Joyeux anniversaire à toi chef de l'état. TikTok cannabis ya boko na lelo. Je chante pour Fati. J'ai fait plus de 3 chansons. La première c'était béton, Fati du béton. La deuxième c'était Fati de Bisinga ndenga ko monduba. I love you. Troisième. Et Fati ya jana nu. Le papa qui suis quoi Fati ya jometa kaka kanduzi. Et le maman de, et le maman Marthe, et le bateau président. Je suis un peu fatigué. Je ne suis pas fatigué. Consigne les acquis au loba. Vous mettez ma boucle 3 fois. Vous mettez token. Comment est-ce que tu as 1, 2, 3. Vous avez un peu de temps. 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 Je vais te donner un peu de temps.
Suivre. Suivre. Loba si. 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 Healthy poma. Crier. Si. Suivre. Non, non, maman. T'as la tique à la con. Je viens visiter calmer. Ah, tu vas bantu. Appelle, je vais lui donner quelque chose. Pour tout le matin, pas voyou, le pas tombé. Attends, le pas tombé. Viens un peu, man. Monsieur, venez. Calme. Non, des gens. Comme les yes, tu l'as pas vu. Nazala kina sengwa ko présenter bino magazine ka NB News e moko na lelo tika te pesa merci na Darel Mpolo o yazala ki sima ya camera pe Beverly e yale o yazala ki na montage Moise Ngombi bazala ki wana po na ba reportage na Benis Sawana ngai na bino to mona ni bongo ikolo oyo ezali koya Réalité à Banaki, réalité à Banaki, réalité à Banaki, non.